nyonso tango tolekisi na Congo problème ezalaki te naza na babiro oyo nalubwaka oyo eza à part nazali travailleur à Congo te nazali partenaire lié par un contrat tofutaka yango malamu totika kozala na niongo te d'ailleurs parmi bapartenaire oyo Congo baza nango je pense que parmi les meilleurs partenaires au Bafuta à temps, témoigner aux Alingaï. Uniquement administration. Comment fonctionne cette boîte. Alors, vous en avez le plus bref que possible. Donc, si vous avez fait Samaloba, dans Israël, vous posez ma question selon ma vague. Donc, il dit solo mes questions. Donc, une question exacte, au ticket, il va poser la question. Après, on a besoin de cesser, poser la question. Question d'abord. Israël, vous avez fait un historique naïe. Naneka Bataki, Neka Sanaki, ma question la pilote pour ce qui est assis ici, on est pour raison, on peut pas et puis mais ce qui vaut dans la question, il y a la curiosité pour poser. Encore une fois, merci David Innocent. Volume, alors, il faut qu'on ait un film, on a un ami exact. Donc faisons un effort, il y a plutôt la caméra de la micro a permis, il n'a pas besoin d'écrire. Et Batawa Nini, Batawa Nini. Ça me s'il vous plaît. Très bien. Israël, tu veux aller. Merci Christian Bosembe. Il passe en live. Quand tu verrais peut-être pas autour dans la question pourquoi on a bien dit passe. Parce que moto na moto oti na mwanga mona yo place nzambe ya bandaki solo na ye. Mais na Christian Bosembe toza na parcours monene na maitali journalisme. Parce que après avoir moko na moko asala musala na ye na place ya utaki tozwaki grâce ya kobanda musala esika moko na Africa Télévision. À l'époque, Madame Esther Abedi, oui, a tika biso déjà paix à son âme, a fait sa confiance pour tout ça pour ça. Yango wana muta mokolo wana ti lelo Christian Bosembe azali famille monene. Basi na biso baebani, batata na biso baebani, bandeko bayebani. Ngala Christian Bosembe, tant que Nzambe azo battre la biso, je pense que vous continuez pour l'ingana. Aza motoyo, aza na témoignage mingi pour na ye. Aza ko beta sepe na likambo wana pamba te. Tango makambo eye awa na niveau ya masolo na kobeta sikoyo, bato balingaki ba interpréter. Bato balingi ba bwaka mabanga liboso ya Christian Bosembe. C'est comme si Christian Bosembe nde ayaki kokunda po te ngai nakoma na likambo tokomi ya terre. Christian Bosembe ipasa na ngai na bandeli yango lelo. Moto akabola biso azali te ndenge balobaka bolingo ya mbisi na mai moto akabola yango péché. Azoliki ete soki nkolo nde akati likambo wana ekozala te. Mais mpo na sikawa ndenge nalobaka na ye mingi nanu namoni mabe na oti sikoyo te. Christian Bosembe aza na motema na ngai epuis naza na bolendo lolingo ya zosala. Pour preuve, Christian Bosembe akomeli nga mokanda monene mpona kotalisa soutien na ye na likambo oyo. Alors kayaki na Congo web mpona kosenga bapesa ye espace abanda kosala kodifusaka eloko oyo asalaka Kineinfo elekaka na Congo Buzz, Critique Info pardon, eza na Congo Buzz. Asengaki yango ava d'abord asenga yango abengaki ngai wuta kala eza lelo te. Et puis na encourageaki ye na démarche. Awumeli nango mikolo ebele kasi akomaki na niveau ya kozwa contrat po te ye abanda koleka azofuta $300. Abandaki yango mokolo ya lendi kaka mokolo oyo ngai likambo ekomi. Donc Christian aza moto akosepela na malheur na ngai te, mais ayaki lokola bato nyonso baye koluka esika basomba espace baleka mosala ndenge ba Peter Tiani basalaka, ndenge bato ndenge na ndenge ba camarade balekisaka. Akabola zoloba ya kodwe espace Eliezer Tambwa yebi yango
otaza pe moninga na nga lelo aza député ayebi makambo nyonso wana ndenge esalamaka. Donc Christian Bosembe ntango amoni ke bato bainterprete Christian Bosembe atrahir ngai akei na Congo epo azwa esika nga na bandaki kosala nzoka eza yango te na bolingo toza nango ya ngai na ye. Christian a résilié contrat na Congo Web akoleka lisu na Congo Web te aboyi mpona kobatela bondeko na biso ndenge tozali awa nao wana azomérite bafleur mpo alakisi aza mobali wana ya liboso. Bato nyonso balingi baloba mabe mpona ye nakebisi bino moto aloba mabe na likambo wana te moninga ya malamu nde ye wana. Deuxièmement, nakozala bref mpona makambo etali ngai eza mpasi moto azwa maloba po abeta lisolo na ye moko mingi akomikumisa mais malheureusement awa ekozala esika akomikumisa te. Nayaki na Congo Web na mois de juillet nautaki Africa Télévision oyo lelo naza na bango barelation malamu naza na problème na Africa Télévision te. Africa Télévision balongola ngai te ngai nde na lukwa pour preuve nazoloba yango sous réserve et contrôle bandeko ya Africa Télévision na minute oyo toza kosola na bango na malamu pamba te demande na bango ezalaki tomeka kotala nini tokoki kosala ensemble ezali ndako nango na lexi 9 ans mobimba mais oyebi na verbe tolobaka nzela oyo lokoti mbongo bazonga yango mbala ebele na likanisi kokolokota lisusu nzela obala te oyo na liwa ifo mituna mwa bakestion ebele toza na barelation malamu napesi bango mpe mbote. Ntango nalongwe na Africa Télévision nazali société osolo na politique ezali société eza na numéro ya registre ya commerce ezali na statut eza na règlement d'ordre intérieur toza na badocument nyonso omituni esengeli tokende wapi bato bayaki ebele balingaki tokende mpa na bango. Nous n'avons pas trouvé l'importance ya kozala bisika nyonso. Finalement on a décidé ya koya awa na Congo Web mpona kosolola. Ntango toye na Congo Web ngai na assistant na nga Trésor Kalafai. Je me rappelle ce jour-là, Yves Bouya, mon ami, azalaki était présent. Edmond Izuba, où il a perdre maman na ye. On a eu vendredi, on a passé ma condoléance mingi, na combo ya solo na politique. C'est un ami qui a toujours été avec moi dans la peine à Bamou. Et là, on dit les salamaki. Na koti, na kati ya bureau. Il y a monsieur Chabani, Zalaki Ngai, na monsieur Papi Mandeke, ou azali directeur général ya Congo. Vous dit que Chabani, il y a azali PDG ya Congo et puis na l'entreprise na ya azali nango ebele. Si ma kosolola na ye, ulutu wana lobi na ngai, ozaleki na ngai, na okangela yo makolo te. Kolo ye sala musala na yo soki osali musala problème ezali te mpona makambo ya mbongo toyokanaki na ye ntango ye alobaki na nga te baespace ozosenga ngai eza ebele esengeli ofuta mbongo koleka oyo mpe nsima kosolola na ye mingi toyo kokóma na niveau ya kondima nabanda kofuta $300. C'est-à-dire que sur la politique économique, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, pendant un mois, mais tu as $300. Toyokani, ngana sengi kulutu sali sangai nazana misolote kulutu andimi. Tango toyokani na Chabani, entretien na biso misatu atindi to solo langai na monsieur Mandeke wazali directeur général. De to solo na Mandeke tukamati misolo tupesi bango na maboko. Et puis mon colo elandi to mikolo mibale, je pense que assistance à la précision de baye kosala mokanda contrat o ezali awa ba avocat ba ko expliquer contrat wa ezali contrat ya 1 année et kozala renouvelable soki toyokani
na bandi na Congo Web. Boyebi Congo Web. Boyebi pe audience ya Congo Web. Il y a de cela 8 mois. Binomoko pour couper sa réponse à Likamboa. Est-ce que Israël Moutombo a mis audience na Congo Web? To Congo Web nde tomboli Moutombo. Binomoko nde besoin la réponse. Nana la réponse. Nyonso tango tolekisi na Congo Web, problème ezalaki te. Naza na ba bureau oyo na Luwaka oyo eza à part. Nazali travailleur à Congo Web te, nazali partenaire lié par un contrat. Tofutaka ngo balamu. Totika kozala nyongo te. D'ailleurs parmi ma partenaire au Congo Web baza nango, je pense que parmi ma meilleurs partenaires au bafutaka temps azolo bayango bakoki ko témoigner aux alingai bosolo la politique de tofutaka tovali na biso malamu likambo ezalaki te tango tokomi. Je rappelle ici que émission ya liboso na Congo Web botatonaka ngo eza Kalafai Trésor ngala azalaka na Lubumbashi kwa la mission de service tango tozongi na bandi musala bino moko boyebi ndenge toza kosala tozosala musala te po tokoma bapauvre. Tozosala musala po tobonga. Yes. Soki ba journaliste ebele lelo baza na difficulté, c'est parce que ba bisiko bango bazali bazotia bango bakana balingi ba journaliste ba évoluer te. Journaliste akotika la mobola te. Journaliste aza moto akoki kosomba lopango akosomba mituka sanke ya yiba na musala na ye asali mpe bafuti ye. Journaliste aza mongamba te. Journaliste aza yuma na yo te oyo ozosakanila opesaka mbongo po opesaka ye mitindo. Toza contre le journalisme wana. Toza pour journalisme oyo moto atie makanisi na ye ofuti ya mbongo epi asali musala na ye. Nga naza parmi bato oyo bazokanisa ke lolenge wana journalisme ekokenda liboso. Toza na ba journaliste ya minene ba oyo bayibi mbongo te mais na musala na bango basomi mapango baconstruire ba vie na bango baza modèle mpona biso mpona nini tolanda bango te. Bango balalaki na cimetière te basorganize bazalaki déterminé et puis bakomi na objectif biso mpe tokoki kosala yango na oyo wana ngai mpe na équipe na ngai tolobaki tokoki kotravaille na Congo Web na contrat na biso bango bazotiela biso espace tosombaka kaka espace na espace wana bokoyoka ndenge maître akoexplike na kati ya espace bazodispose mpe plateau mpo te tosala émission directe bandaka d'ailleurs na barediffusion ezalaka mpenza mpasi ere wana bazorediffuze biso na minuit bazorediffuze biso na minuit 30 lokola bainfo dernier mais tondima yango pamba te toyebaki ke tolia matemelela kimia mais toboyi ngombe na mpasi. Les choses ont évolué. Tokomi na mois de mars pour aller plus vite. Tomoni Congo Web a commis le soleil. Quand il y a lettre, d'abord avant de commencer la lettre. Lettre est allée. Avant d'aller de commencer la lettre. Na komi goyo kaka makambo na couloir. Makambo zolo ba de gauche à droite, yes. Makambo oni ni bazolo ba na ngala couloir. Israël a somi mutu ka mususu. Wana bazolo ba na couloir. Nazo rappeler que tant na Congo Web na yaki pieto te na yaki na mituka déjà mibali. Et puis nzambe nte apesinga yango soki mituka ekoki kozala élément ya kolakisa moto abongi seke moto azali bomo azoloba makambo modele wana parce que moto mosusu kozala motuka eza moyen de déplacement mpe eza choix ya moto mosusu akozala mbongo me akoki kosomba motuka eza choix na ye moto mosusu aza na lopango bazofutela quelque part eza discipline ya moto mais soki omoni moto akoki komona kosomba motuka mosusu ekomi indice ya kobonga bino bopesanga réponse est ce que eza jalousie to eza eloko mosusu naye koyoka eloko mosusu balobi o abakisi babiro mosusu et puis abakisi baagent mais papa mosala oyo tozosala eza mpo totikala lokola bato bazobela kwashe bakotambola lisusu te mpona kokola tokosala mosala tolonga na point na malembe mpo tomata nayokaki yango kaka na nzela kaka bikolo kwa bazoloba moni likambo bayebisi oyo moko te moyo opesa mwa importance eza te adi bo totala kaka mikolo epusani naye komona akomeli nga leke na Congo Web nakela kati ya réunion wana ya Congo Web
ya liboso d'abord ngai navandi na PDG Chabani yoka makambo ezoyebisa ntango yaki awa ozalaki na mbongo te osengaki ngai nandimaki ofuta $300 na maloba na yo moko me mikolo epusani quand même yo moko ozomona kozozwa mbongo ebele bainvité bacalcule na ye nazorépété makambo sous contrôle nazotanga maître Raphaël Kibuka qui est informé de cette situation Kulutu Frank Biongo azali informé na makambo na zolo po baza bato bakotaki likambo wana quand même moi mbongo emati barevenu na yo soko ozoya bainvité moko na émission soki invité apesi yo moke to par jour okozwa 200 bazobetelanga calcule eza lokola kolo lopango ofutelaka epa na ye me obakisi bakalo abandi réflexion nga mpe navandi nazotala non il faut te revoir quand même moi mbongo tout ça mbongo ekozalaka bongo te c'est vrai ntango nayaki libandeli misolo ezalaki bongo te nasololaki par rapport a oyo nga naza na baliaka ngai na soni te nakoka kofuta mbongo soloba te mbongo naza nango ka $300 andimaki nga kaka na $300 to signé contrat ya 1 année